Minzoto 18 ebimisami lobi loleki nsima na bokweyisami bwa mabele o mokolo mwa mitano moleki na mine ya wolo moko na Kamituga na Sud Kivu. Mokolo mwa mposo mpe eyenga misala mitelemisamaki mpo na koluka bato koleka 50 bazindaki na likama lisalamaki na se ya mpela ekasi. President Denis Sassou Nguesso akosangisa bakambi ba bikolo ba CEAC na sanza ya Octobre na Brazzaville na bokutani bosengeli kotala mosala ya etuka eye na Afrika mpe na Francophonie. Boyikisami mpiko ya bonsomi mpe ya kimia ekozala kati na masolo. Likita lya bakonzi ba etuka ya Grand Lac lisengelaki kosalema na Goma litindami o mokolo moyebani te. Bakonzi ba Rwanda, Uganda, Angola mpe Burundi babengisamaki na mokokani wa bango ya RDC mpo na masolo na ntina ya bokengi. Mokonzi ya Burundi asakolaki ete akozala te. Yoweri Museveni ya Uganda na John Magafuli ya Tanzanie batie manzaka na boyokani ya kotonga oleoduc ya koleka 1400 km. Ba ONG bapameli mabongisi mango masengeli kosalema na bosangisami ya Société Total ya France, CNOOC ya Chine mpe Tullow ya Grande-Bretagne.